ya makono ya somo oyo mokili na biso ezwa, ministele etali mabi ya bokolongono bwa nzoto ezwi bongo mikano miye na bituka nyonso ya ekolo na biso. Mangwele ezali kopesama to ekopesama ya ofele. Ah, oye! Oye, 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 oye. Epelisa ezalaka te mpenza te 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 te. Eza yo nde moto osangisi bato ebele boye awa. Osali ndenge nini mpo na komibatela mpe mpo na mobeko oyo ezali kopekisa kosangisa bato 20? Pambala yango nde kaka likambo ezomatisa yo kanda, neti kaka balesi taba na yo eloko ya mabe. Tiens! Oh, epelisa eleka pe te. Yo te moto outi koyebisa nga awa ke ye asi azwi mangwele ya Covid. Ale bokende, ale tchu tchu, moto na moto azonga epai na ye. Lisano esili, nalobi lisano esili. Tokozwa nini yango soki tozwi mangwele? Mangwele yango eza ofele mpe mpo na bato nyonso. Oh, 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 epelisa, ozosala nini? Oh, ozosala nini? Oh. Nauti kotia telefone esika bapesaki yo mangwele, kasi ezokangama te. Epelisa, nani ayebisi yo ke soki otie telefone na esika bapesi yo mangwele ya Covid, ekokangama yo na nzoto? Oh, oye, yo oyebi te ke bazolakisa biso yango mikolo nyonso na WhatsApp mpe na Facebook? Ngai nayebi kosalela ba Facebook na ba WhatsApp na bino wana te. Nakoki kolanda buzoba na bino wana te. Ozobenga nga moto ya buzoba? Ngai zoba? Ngai zoba? Zwa yango kasi. Oyo ozosala ndeko na yo ya mwasi tokoki kobenga yango nini soki buzoba te? Ozokende kolokota makambo na yo soki mpe wapi, olingi mpe bato nyonso bandimela yo. Papa, Tala nanu. Naza mwana na yo te mpo ogangela nga bongo. Keba eh. Eza te mpo bauti kotia yo marque de la bete na nzoto na mangwele wana ezanga ntina nde okanisi kokoki kosala nyonso lokola Satana. Nga nazali epelisa, nayokaka kutu soni te. Nga babangisaka nga te. Keba na yo eh. Epelisa malembe. Keba na yo eh. Malembe epelisa. Mangala ya makasi te. Mangala ya makasi te mama. Yaka nanu. Naza na masanga oyo olingaka mingi. Nini? Oyeli nga? Mutu na se makolo likolo. Ah, malamu papa Mbala. Omonaka makambo na mosika. Lelo ngai moko nandimi yango, okokota lola. Mpo na malamu osalaka mpe mpo na etamboli na yo ya malamu. Kamata na yo. Tching tching. Boyoka ngai malamu, nalingaki kaka nayebisa bino ke ezali lokuta. Telefone ekoki kokangama te esika bapesi yo mangwele. Ezali lokuta monene. Ngai moko nauti Soki komeka. ezali ke mangwele ya Covid ezokomisa bato motema mabe, nalingaki napesa yo masanga ya bokoko oyo olingaka mingi. Na esika na yango, naye kopesa yo mayi ya komela. Yango nde banda nazwaki yango nazoyoka ata kizunguzungu te. Motema mabe. Olingi kaka onyokola baninga. Longwa pembeni na nga. Namona yo lisusu na nzela na ngai te. Manaka maye masalemi na AB Communication. Mpo na kolanda to kotelecharge ba episode misusu, tokende bongo na www.abcommunication.info.